d'Israël. Araignée te pamba te mutu oyo kutu abiekaki ye oyo abatisi ye Jean-Baptiste balobi selon l'écriture na bango livre na bango ete likole fungwami ayoki bayebisi ye oyo mwana ya likinda affection nyonso ya nzambe na bango yawe epai ya mwana na bango likinda wana batiaki. Mais na moment difficile Jean-Baptiste na prison et abeti su ntango tembe susu ye moko bati na soki eza pena ete bazela mosusu. Donc aye même na confusion, aye même convaincu te et apesi maître na bango maboko te et Jésus asu kaka rien que 12. Oui, symbole d'Israël ake na symbole mais arrêté na trône te a détrôné ta zu bokonzi te nge aye bongo kozonga lisusu na nzoto ya Constantin le Grand ye wana kwatulendo na bango na chaque peuple nyonso kwatulendo ayaka ebokasi ya nzambe na bango eyaka ko matérialiser ndenge Mao Tse-tung aye bongo azaki kwatulendo na monde asiatique tenya ba chinois et na bayindo kwatulendo ingeta azali akobotama kasa kobota fa bana na zebiti ifuna bilembo bendisi ya zeni bandati et kobwaka soyi ba faiblesse tozomona o kosenga bamanga ingeta il faut ebanda nanu babilembo ani banda to identifier ingeta zemi yango yangoyo e mokonzi nini ala bendisi wana na bayindo soki bopesi fumuki mbangu mukongo boyeba malamu ete Afrique ekosan sortir te. Jean-Marie Van Impe, un qui est catholique, dans le livre Église Kimbarni, c'est le soleil apparaîtra, page 10 à 11. Et ça, ineffaçable, pour effacer monter, pour eza bongo, et sort ya Congo pe Afrique, et ça nango sort spirituel. Et bo pesi mu Congo, na bonzambe na bino, ki boindo na bino. Français, anglais, portugais, langue étrangère, c'est la barrière. Il y a connaissance. Il y a un génie créateur qui va transmettre la connaissance. Quoi tout l'endo? Il y a un motangisa, kotangisa. Azadi ya kotangisa. Et tout comme abatangisi, et tout kotangisa. Pour mutumda zongisa ki bohindo na ye. Et puis abika ki bohindo na ye. Puis akolsa ki bohindo na ye. Il y a une maturité spirituelle. Et ça m'a casse to korate na ngonga oto na oto sisa nyonso. To kaka biteni. Babi anse avant quoi tous les wana ya et to kozala akokoma livre sacré. Oyo ko bomba mabomba mi ya kiboindo pe ya Congo. Et livre wana ekokomama na alphabet ya bapaya te fait komama na écriture na alphabet ya kiboindo ya baindo devoir ya mwana oui ba livre ezali mais yango livre sacré oya baindo oyo mvuli fumuki mbanga la kaki ekokomama na écriture ya occidenté na vocabulaire na alphabet gréco-romain te ekokomama na kiboindo et tokobi alobi tango peuple ya Congo akobanda ko se libérer pays oyo eko attaquer Congo ekozala englouti ekomelama na mai il faut d'abord bobanda ko se libérer. Au Congo, selon France Fanon, ils ont gâchette. Ou l'Afrique, ils ont formé d'une revolver. Le peuple congolais, ignorant qu'il était un faux fouillant. Ce qui, Mundela, il y a 1 + 1 égale à 2, et c'est qu'ils ont été. Et il faut que tu aies 3 pour te compter en plus.
Et soit habitué tu vas 4 tu tiens égal ou tu es content. Tout ce que l'Occident dit, rien que des mensonges. Il n'y a rien de la réalité. On te peut se bambote ba scientifique. Du coup, la chère Kata Diop a prouvé monde Occident qui boit faux. Parce que ba longo ba zolo ya ba sphinx, ba longo ba zolo ba statuette, ba statue, ya ba pyramide, ya ba kumu, ya ba pharaon na biso, pas de vieille histoire. Mais a prouvé ba noir sur blanc que tous les pharaons ba ki ba indo. Voilà ba scientifique à valeur. Oh ya botata mokeli, o bufumu kimba nga pesi bango mpifo. Et na ba domaine nyonso, surtout ça domaine ya malanda ngulu. Ça dans les faux. Sans fumu kimbangu, sans attachement kiboyindo. Nyonso ekobomba melabino. Et eza na mboka moko te ba pesa bango manioko e bazanga koyeba kosala kwanga. E bazanga koyeba kosala fufu. Et sauf kaka neteni moko ya Congo, ba pesa bango coltan, bazangi koyeba kosala plaquette ya téléphone kaka Congo. Raison, vous pouvez essayer de un génie créateur. Et Congo ango moyindo ango lelo azoye bateke yawe nzambe ya makila oya bomaka mkona mkolo. Azoye bateke ala nzambe yaki mopaya oya ateka kiye ya mbomdela ateka ye. Et il faut Congolais, peuple Congo, abanda ko se libérer spirituellement et moralement. Alongwa na attachement occidental, la religion étrangère. Yabana ko se libérer pour ça attachement qui boindo na ye. Wapi o lisusu milimo ne ya Congo ba guerrier Congo pe Afrika ba ko telema pour ba combattre les vraies causes na biso. Ingeta itolobela Rwanda te, Uganda te. C'est celui lelo une main blanche derrière pour la ignorance na yo peuple congolais. Pour laquelle ami aux na elaka ba pesi yo zo pesa ngo Congo. Deuxième pays après le Nigeria na christianisation. Les amawa na peuple la bongo. Aomona bolamu mkoloni. Pasi ya Congo eza kabila te. Et pasi ya Congo eza Mbuta Tshisekedi te. Et pasi ya Congo moins que Mobutu. Pasi ya Congo euti libanda. Et baza ko entretenir tout un système oyo et défavorisaki biso ba continuer nango. Et que ça la bateau moko le soit déjà ba pasteur. Bazo continuer message ya colonisateur, ya maître na bango. Et bozo pesa bango ba énergie, ba lisuni maboko pour ba continuer ko éterniser la chrétienté n'espace ya Congo pe Afrika, pasi pe mawa. Vous êtes responsable ya pasi na yo moko moyina, surtout peuple congolais. Prophétie ya Mbanzansanda Fumu Kimbangu. Et ça lobaki, il faut tous se libérer. Et tous on a spiritualité africaine, wapi o yo za ko se retrouver en tête. Na premier rang. Posa mwana liboso tata mokili. Asalaki moto moyindo. Et mokili bandi na lumière te na obscurité, neza identité ya obscurité wana. Moto moyindo. Ba inise ki boyindo na ya komiti ko se métamorphoser ko longa le poso moyindo pas à imiter race de vipère. Pas ba longole ki bo moto. Mawa. Maël zara français te. Et Maël est moins que l'anglais. Non plus portugais. Solution quotidienne. Pour apporter nini. Il y a un problème tout qui sa peuple na yo.
libota na yo, communauté na yo, bana na yo. Nyonso esika lelo te. To banda ko se libérer na ba foi aveugle na Islam, na bouddhisme, na nyonso ti libanda. Pamba te nyonso fai na mutu. Et moral na yo, yo la détaché kuna. Leo na confiance ya ba livre uti libanda, soit disant ba livre sainte, et eza liwa d'un peuple. Vous êtes la responsable peuple congolais. Na kozanga na kotanga loi de la création pe otani sango ba ndo mususu te. Et bango so bazonyo kwa mbalo ba kebiso te. Et ya na biso mutu akore ko sa devoir na été. Yango passe ko leka makasi neteni ya Congo. Oh bana na bato baketi ko lia ba interdit ba lienya ou ba liemboa. Est-ce que koko na yo aliaka mbwa? Soki te pona nini? Et moi azaki mobateli tolongoli na zamba tuene pene na biso e asungaki biso na ke na chasse potolia pe musuni e yo oliembwa okati boyokani ondanga to bakoko bayokanaka na koko ya mbwa e tokolia kabino te bosunga biso e mbwa akomi obéissant na koko yo botami opesi kongo na koko osili interdit au bouleverser nyonso pasi kozala makasi otie nzube na se ya lokolo otie makala moto likola moto pasi olie nyao o totiaki epeni na biso yo lie ingeta eza na lolenge ya tribu moko nde bongo baliaka mbwa emeli ekomi généralisé olie na niao ebi alliance boyoka okoko alakanaka na niao patia epeni na ye olie interdit. Quel peuple azanga interdiction? Quelle tribu ezanga ekila? Même ebwele azana ekila. Même ebwele anekila. Ponyo kaliaka nyama o abomite ekila ya mona uta bokoko na baliaka mote. Koko ya nyoka baliaka nyama oyo akutia okufa te. Même nyao et même nkoi aliaka nyama oyo te isa kufa. Ça va interdit. Et même kutu soso asukolaka na mai te ça va interdit. Même kutu pigeon ba bengi ndeke et aliaka mpese tout abokoko na bango ça va interdit. Oh mwana moyindo alandi bana Kapernauma libebi na biso yango wana. Prophétie ya Mbanjansanda ingeta. Balobi la génération du Congo perdra tout et tokobungisa nyonso. Ingeta tobungisi nyonso. Tobungisi kiboyindo kibomoto na biso ebungi, tobungisi nyonso. Et to franchir les limites d'interdit sur les athées. Kibomoto moto mondo les athées tobungisi nyonso. Et te bungisi identité, te bungisi culture, tradition na biso, te benyango bondo kibo satana. Oh, te bungisi nyonso. Et si elobama na mvuluzi fumukimbana. Ingeta. Et te bungisi nyonso. Le muta bungisi kibo moto na ye. E abunga. Abungisi spiritualité na ye. Kwa bongo muumbu. Yango tozomona prophétie ya Mbanjansanda Fumukimbango alobi nyonso mengongi ozala muketo meka kokota na mozindo me tozokota na mozindo na biteni na biteni ya lecture toti kosala bino ingeta babibongo et balangue étrangère balangue ya bapaya Fumukimbango alobela yango minoka bapaya ekozala oublier tokobosa na minoka bapaya mais a exopter biso alendisi biso tolakisa bana ya bana na biso monoko na biso po mikolo ezoya
nous avons pas bossa manango ils allaient oublier pas maté livre ane ko koma manangota baindo et kotanga na munuka baindo et ouverture y intelligence y a ba génie créateur y a monde spirituel ekoya na bana ya Kongo pe Afrika et to kokoma na mukuna ne critique na biso na makomi na biso et plutôt kotombola bankota na biso nyonso ya kiboyindo po ezali bongo alliance boyokani ye tata mokili na biso ya transmission ya kolobela biso ya kolakisa posa na bango be ya molimo epai na biso ya pesaka biso bankota peuple de langue a tie balangue ni na nsima azwi balangue ya bapaya mawa na ba élite intellectuelle et bakanisi maeza bon kota pasi olandi mopaya okokumba nini ekovalorize yo obongisi nyonso obongisi identité na yo comme esclave inge tangonga eza biso mokie